Soki zambe a botoli yango yoko bima yoko luka to zala mayele yebisa vazina yo zala mayele yebisa ye zala mayele zambe azo tala ebele na biso alubi tala zoba oyo azo sote sote azo kima parsipala abosani teke donne a César ce qui est à César. Kotikate ya César epimela et affecté ya zambe.